orgame oyo nanu na monate non na yokate na yoki ngwe pa ya fara ba Camerounais bazotala biso ba Ivoirais bazotala ba Brazzaville bazotala soit disant star ya musique ya Congo soit disant numéro 1 moza ko beta ba bombe ba raté na stade de martyrs quel son il fallait bongisa répétition ni ndo sala kité oti ba tourner aux salaki bien préparé aux salaki bien à concert ce que concert est kobeta mais au yeli biso ba demi to au yeli biso ba organe na nini na, na, na concert ba ivoire sika ba koseka biso les coups fallo ba kini au yeli ma au yeli musique té sika lelo to komi ko pesa e raison fali to komi ko pesa e raison Bonjour, bonjour la famille. Toujours Gil Masnakatia, Masolo Oyo, Yaba Analyse Organique. Bienvenue na bino tout. O boza ko lananga, na za vraiment fier na bino bato boza ko recevoir ba message na ngai ba vidéo. Bino bato boza ko interact, boza ko communier na ngai, boza ko pesa ba point de vue na bino. C'est ce qui fait la fierté ya Chronique du Net TV Oyo. Boza ko landa na mini choyo. Bande konanga ona no bo s'abonner te na osenga na bino bo s'abonner bo continuer ko s'abonner na chaîne oyo puisque eza place oyo masolo ya solo eza ko lobama sa ko banga donc ba réalité il faut to lobaka yango koza la complexe na monde eza bien te il faut ko loba vérité ndenge ezali alors bande konanga tout o bo fandi na Europe wana bozala na Belgique na France Suisse ba Allemagne Angleterre bino tout bana Europe je guess bana Scandinavie na pesi bino bambote a trop merci na soutien na bino bana tout oyo baza ko soutenir chaîne oyo na niveau ya Canada na bosa na te bana Ottawa bana Toronto Montréal Québec awa na Calgary Edmonton na Vancouver bino tout en tout cas merci a trop na niveau États-Unis na bosa na te bana Sacramento Caroline du Nord bana Washington New York bapel na bino en tout cas merci à tout total vraiment concert ya Fally Ipupa Dicap na stade martyr o ezalaki rêve na ye munene alobaki ya ko renverser stade alobaki maloba ebele makambo ebele avec appui ya bato oyo balobelaka ye balobaki oyo nyonso toyokaki na ba réseaux sociaux mais lelo nalingi na relate bino ba réalité oyo bato ba monite na concert wana soit ba réalité oyo bato baza ko lobela te na concert ya Fally Ipupa tozana makambo ebele oyo bato bazo lobela te so totali ebandeli ya concert ebandeli ya ndotolo ba concept ya concert ya Fally il fallait qu'il a renversé stade concept ya Fally zalaki bato batonda mais so totali nombre ya côté kotonda bato tolobeli pe côté tolobela pe côté image côté son côté artiste yemoko koyemba toko kende penza na ba voler ebele na kolobana no bravo pona ngai na ba musiciens ya Fally oyo bayembaki en tout cas bien Fally yende zalaki na moi problème chaque fois baze ko kata kata banzembu toyebite soki zalaki c'est stratégie mais bato o bayo bazana lito ya musique bao baza ko ko sa volete kaka na kombo ya Fally soit na kombo ya concert soit bandi ko yoka concert ango penza bien nzembu lokola a flyer ba nzembu zalaki wana penda Fally azale ko bima organe azale ko kende organe soit ya ke organe mon pe ba kati musique mais pona kota na muzindo makambo na penda mingi ko zala sima na kota nanu na ba les a côté onanga ko lobela nanu likambo ya liboso eza bato bayokaka te eza bato oyo bayokaka te tolobaki nanu boy Fally Ipupa côté spectacle azalaka danger te bino moko bomoni totalaki totali concert ya Fally spectacle oyo bato bazai ko zela na oyo bazui eza penda different Fally côté spectacle nga na yebi Fally côté spectacle azalaka na makasi te bomoni pe ba réalité ce tolongoli penza casquette ya ki fanatisme Fally côté spectacle e simba kite côté spectacle penza e simba kite ce toke na point de vue
penza ya ki spectacle to comparer spectacle na e na ba spectacle nyoso to mona na Stade des Martyrs vraiment avec monde ya lelo o technologie ezaa avancé parce que fali soki a se baza ki mingi na bato o babina bina ki wana soit na génie o azalaka na Belgique moi soana a se trompa ki makasi puisque na Congo musique au style au bato babine la kana Congo to yebi bien ke za la kana son totali ba stade lokola ya maison mère botali spectacle faso bazako yemba faso bazako bazako communier na public bien que bazana ba nzembu ya slow ya nzembu ya relax ozomo na public eza ko communier na bango na ndenge ya kosakana te oui ba wari pe bazalaki na même style même système mais show oyo il fallait qu'il ezala na stade ce que botali pena bien show oyo il fallait qu'il fallait à présenter à prester na public na faso ba show oyo to mona en tout cas fallait abetaki au-dessous ya bar azala ki penda na niveau wana te eso totali kote ko yemba ya fali ngana lobaka studio esali sakabatu ebele studio oyo to bengi studio esali sakabatu banzembu oto yoka penda fali azo yemba ba amour banzembu ba mwiche meba ba wiche merve o fali ya yemba ka bozoyoka banzembu bobia nzembo ezana ngo bien mais sika soyo komi tan ya ko interpréter ya ko reproduire nzembo wana sika na public eloko naza komi tuna eza est-ce que za po bato bazalaki ebele fali ayokaki somo est-ce que za po stade ezalaki polele mungongo ezalaki different na mungongo ya studio est-ce que za po fali na studio babongiselaka ye mungongo sika era komi na public eza na incapacité ya ko reproduire musique wana puisque toyoki faso fali ya yembela kabanzembo wana na studio faso fali ya yembela kabanzembo wana chaque jour na basale za fermé toyoki yango sika lelo na Stade des Martyrs puisque za place ya polé ya kofungwama na ebite soki fali asala ki obalobaka akende konini ko testé ba na kombo ekiminga faso batali kende ko konini sound check na ebite soki fali bakende ko sala sound check toyebite soki fali babetie 12 côté bato basalaka bato basalaka ba installation to yebite puisque son oyo fali fala ki abimisa na son oyo to yokaka na ba na to zaye ko zelela faso balobaki ba yena ba streamer ko ta soki wapi ba ingénieur ya son yoso bazaki ya libanda me musique to yoko zua to yoko zuyo ke pa ya fali pou pa na Stade des Martyrs ezalaki penda musique ni ya qualité ya niveau ya fali pou pa te wana eza selo ngai na yebi te soki fali aza akomi na incapacité ya ko reproduire banzembo na telemaki banzembo na ye mingi ezalaka baze na ba studio baza kobongisela ye kobimisa ngo sika po a reproduire yango ayembela ngo bato 100% ezokobimela fali pupa mwa likama ezokomele mwa kilo soki tokoti sika na ba côté ya ba dérapage msusu na lobeli spectacle ezalaki na hôtel penza te faso bato bayembaki faso bato babinaki faso bato azalaki kozelela spectacle ya fali pupa na kimunene na ye mutu abima penza na monde et puis eloko ayi komemela biso na Congo ezalaki penza yango te côté chana lobi batu na ye en tout cas soki tolongi to ba vérité batu na ye bayembaki bien dérapage pa ba chanteur ya fali ezalaki te bayembaki bien bayembaki telema bien mais fali toyebi te soki azalaki malade po ngana na salaki émission moko bo fali aza malade yango ta mosusu azalaki na capacité te ya ko pesa nyoso ye aza nango mais batu oyo ba chanteur na ye wana nyoso bayembaki bien et puis Air Cartier la te kotaki ayembaki bien en tout cas wana pe il faut que jeter ba fleur na ko fali pou pa ayembaki bien bayembaki penza bi bana Cartier la tona bayembaki bien exact kaka problème ya fali pour na ko reproduire ba nzembo na ye ndeza la ki moi difficile batu je pense que ba ko zala pe d'accord na ngai côté plein oyo fali za ko toute la tolo na sala ngo déjà na ba émission misusu
plein a fali eza penza plein to yebi ke ba batike za ki batike ya kokabola bakabeli batu batike malgré ça puisque fali fala ki abeta plus attendi ça plus que batu nyos wana ndeza la ki défi na ye akora verser ango akora verser ba donner akora verser histoire nde loko eza sous-attendi na makambu wana mais muto attendi ça plein ya plein ya plein eza wera son ngasi ka souboule naze ko boule ke fallait zalaki na plan a beta plus que wera son wana ndeza la ki objectif ya fali poupa ya mutu mususu te zalaki fali kaka attendi ça koleka wera son et puis ka yaza la le mutu oya beta attendi ça plus que batu tout na monde malheureusement et tout mona pour mutu mona ska vérité era abandé ko yemba na mwana na ye ce botali ba côté mususu wana mona ba vide kutu el fali a kota kika ko kota na ye ya pamba caméra ze ko lakisa côté mususu batu baza ko se vider batu baza penda batu baza ko longwa batu baza ko bima baza okende soki ezalaki na ebite soki eza miracle nini ezalaki côté moko bwe batu baza la penza te baza la moko pesika to ze ko lakisa batu baza ko tonda soki botali bien avec miso sika miso ya analyse objective bo mona batu ezalaki madusu ezalaki toujours esika na ba place moko et puis place ya tia ki ba nini ba bashe wana to yebi na biso bien que zalaki place ya VIP bato batonda kite compare sika na wera son ya tondi sa wana nyoso atondi sipe likolo so pona ngai fali atondi sa ki na ye mais na koleka ba wera te na kebite ki ale ki jibe sika kote spectacle to bandi ko compare ba spectacle na bango tout kote spectacle Fali c'est le dernier mutu ai kutu papa wemba abeta nene stade koleka Fali Poupa emene abeta koleka Fali Poupa jibem piana abeta koleka Fali Poupa mais na okiko cha wera sonite puisque bino moko bobi ke wera aza fou ya aza penda monstre ere comme spectacle ye aza danger mutu ata moko te akolongola ete unité de mesure na émission na sala ki la fois passé j'aime parce que lobby na baki wera son atikali unité de mesure ya ba côté nombre ba spectacle wera son atikali unité de mesure côté ba plein wera son atikali unité de mesure côté ba nombre côté ba salle mythique abeta deux fois double zénith abeti pe salo Congo trois fois ya kolandela abeti palais de sport o ba musicien bele non ba beta te côté popularité je pense que fali azape na yena batu mais toko ki jamais ko comparer yena mutu lokola wera son te comparaison ko zala te ye moko fali ayebi ke concert na ye oyo eza moi eza échec puisque après ayaki na système ya komela ya kotondisa batu ayaki na système batu bakota ezala ya mbongo ezala ya ofele me batu bakota nombre na batu ezala ibele je pense que kutu fali pe azalaki desi na podium po batu azalaki penza ibele te bazalaki ibele me na niveau oyo aze kokanela te yango moni aze koyemba azokata fali pe eloko moko na kosenga na yavana na si émission oyo ye banda kosala ka répétition eloko oyo to bengi stade de martyr eza place ya lipa na nguba te oyaki déjà plus que à peu près un mois avant na Paris ozalaki déjà kuna oze ko répéter boti tourner boza na banzembo donc oza na répertoire na ba chorégraphie déjà za wana mais nini nde sali ke ozala na incapacité ya koyemba nini nde sali ke ozala na kilo kote na podium ozalaki koyoka Sonia nana ketchup soit ya mwana na yo comment koyemba ozako bima obimisi ba demito ebele na concert wana ce n'est pas possible fali oza musicien munene oyo ozako representer mboka na biso lelo yo ba camerounais ba ivoirien bazako mona yo ba pays wana nyoso ba Benin ba Mali yolo bakoza danger bango bazako tala défis kokobosa na teke année passée debodo le coup fayé moko lobaki oyebi makambuté sikozo pesa bango raison ozako pesa bango raison balobaki oyebi makambuté ozo pesa bango raison balobaki oyebi musique té tala makambo sali na stade
osali penda ba organ ozokota ba organ penza atake star o aloba ki ngande ngai ngana za soki numero 1 numero 1 akukosala biloko ya boyete oyokisi batu soni fali na esprit ya bien oyokisi batu soni kote ya libanda oyokisi biso soni kote ya kati pona biso koleka parce que ba congolais balingaka na bango plein ba okipaka pena musique te mais batu o balingaka musique lokola ba dipanda wana so Charlotte dipanda azalaki wana ako sepela mais azoe ba ke mutoyo abwaki yawa abebi si yawa sika préparation ka concert munene wana ozalaki na tako se préparer te ba orgame peza nangai naza koyoka ba orgame fali matuka nga parce que na yebi musique na yemba deja na ba chorale na yemba pe na orchestre quand même na yebi makambo ya musique mais na yoki fali oza ko beta orgame nzembo soki a amor o bebi siango soki nde titre wana na bosa ni nzembo moko o bebi so quatre orgame na nzembo moko o kati pe nzembo a même ta mais ça ne fait ce n'est pas grave grandeur na yo to yebi yango koyemba eza pasi koyemba eza blagité koyemba eza blagité eza tepo muto ayemba na ba chorale nde akomi moyembi ce n'est pas parce que le kana ba église eza don grâce et loko fali aza nango eza chance kaka nzambe oyo achaka moyi pona batu tout et salemi kete moyi pepe la pona yo fali lelo soki oza fali ce n'est pas parce que oyebi musique eza chance na yo chance kaka. Na sukele.